Mama e Pasteur Mike Kalambayi, Pasteur Mike Kalambayi Warion, Pasteur Moïse Mbiye Gaulois. Donc Pasteur Mike Kalambayi azalaka Warion, boyeba yango te. Alobi abengi Fally, Abengi Fally, abengaki déjà Koffi, sikoyo azobenga Werrason, aya ye nde kaka moto akoya koconfirme plein wana mpo ye aza mokonzi ya baplein. Alobi Stade Martyr na ye oyo ye azobeta ekoleka ya l'autre là, veut dire ekoleka ya Moïse Mbiye. Bandeko, kaka ndenge biso topunjanaka awa, Warion, Wangila, gorille, bango bape biso gorille, biso opesi bango Wangila, Gaulois, Warion. Bonzambe mpe ekomi bongo. Il fallait bato ya mokili bakende koenviaka bato ya Nzambe, bato ya Nzambe bakomi koenvier bato ya mokili. Ah, pasteur, ça fait mal. Pasteur, mpo na nini yo, Pasteur Mike Kalambayi, otangi kaka bapasteur, babanani, bamusicien profane? Bino moko mpe eza na bapasteur mpe basala baplein na kati ya Martyr wana, mpo ani okotanga bango te? Yango nalobaka, bino bozalaka na bino na posa ozala no neti Fally, ozala no neti Ferre, ozala no neti Héritier, oza mais bilongi, esprit, forme, bokoka monde wana te. Yango bokende kobombama na nsima ya makambo ya Nzambe mpo boya sikoyo odiongolaka e biso tokokoka monde wana te, mais toenviaka na biso. Bon, yango namonaka Papa Chéri moto pamba alobaka balinga yango, mais basala semblant. Sele yo Scram akobeta le 2 na le 4 na festival ya master na ye. Pourquoi bino ba M23, ye moko mokolo eloko aza d'accord que Sele yo faut abeta le 2 na le 4, mais bino ba M23 bozolinga te abeta? Pourquoi? Ye moko mokolo eloko aza d'accord, esi atindaki invitation, mais bino ba M23, tellement bolingaka réussite ya Ferre Gola te, bozolinga kokabola ye toujours na bato. Sele yo aza master ya Ferre oyo bauta na Wenge, nde bauta na Wenge wana. Sele Scram aza le seul artiste oyo ya Wenge oyo asoutenaka Ferre Gola na ndenge ya vrai, po Sele Scram azalaka hypocrite te, azalaka vrai. Pourquoi bozolinga bokabola bango? Bagaulois, tozongisa na rétroviseur nsima. Na moment Stade Martyr, Celeo Scram azalaki le seul artiste oyo ya Wenge oyo aporta soutien makasi vers Ferre Gola, voire même na baémission aza le seul artiste oyo adefendaka Ferre, afingamaka mpo na Ferre. Siko ye moko mokolo eloko atindela invitation, ba M23 bazolinga baécarte ye. Nga ataka opposant de la culture, parce que opposant azalaka toujours wana mpona makambo etambola malamu. Nakoti likambo oyo, Celeo Scram ako bolinga bolinga te, akobeta. Napesi bino 72 heures. Soki Celeo Scram namoni confirmation ya date oyo Celeo Scram akobeta te, nakoyela bino le 7 août na live oyo nakosala, parce que naza na liste ya ba M23 oyo nakodénonce le 7 août na live nakosala na 20h30. E yo oyo oza nsima likambo ya Sele yo oyo, soki olingi te na poto buzoba le 7 août na live, nga namona nkombo ya Sele yo na liste, namona confirmation ke Sele yo akobeta. Mpo oyo eza nga Roi Fabrice, créateur ya analyse et critique, opposant. Nga bapesa yanga confiance te, Sele yo akobeta. Ah papa, ndenge nini okoloba te ke ya ngai guérison, miracle ekozala, mapamboli ekozala? Boya, yo ozolinga ocompare plein. Donc ndenge bamusicien bakipaka na bango te, akokende mpe akoti na ye bonganga, nganga alamusela ye bato bakufa na cimetière mpo batondisela ye, mpo na ye asalaka plein, azwa lokumu na mokili oyo. Ndenge moko mpe yo olingi osala plein, ozwa lokumu na mokili oyo. Ndenge ezalaka, biso bagaulois toluka tosala plein, tobetana na bawarrior. Bawarrior mpe balingi basala plein, babetana na biso baspiritas mpe balingi. Donc bino mpe bato na Nzambe, bagaulois ya Pasteur Moïse Mbiye alingi atondisa koleka warrior Pasteur Kalambayi. Ata lokumu ya Nzambe, place wana eza nango te. Bino mpe lisusu bokendaka kuna, bozala clair, bozala clair, bozala clair. Omona bokimi na bino bafere oyo amai kalamba ya bonzambe yaya, namoni bonzambe moko wana te. Omona bokimi epa Fabrigas oyo ya kuna tokokende te ya passe Moïse Mbiye ya bonzambe, namoni nanga bonzambe wana te. Bango nyonso eloko moko, donc tokóma farine ya mbadi moko. Mwana na mwana luka lola na yo ndenge na yo na kati ya chambre na yo, mpo so tolandeli yango bato oyo yaya. Tala nanu moto azo envie nanu plein abi plein na ye, il faut leka ya l'autre là. Siko moto abongo mpenza, omona bino mpe bozwi bokei. Papa, mawa Nzambe kaka akitiselaka baartiste profane mpo basala plein yango mpe ka mawa oyo kaka aza nango azokitisela bino. Soki na chep na misala na ye na bonzambe, akitisa bonzambe na ye ndenge toyebeli ye yaya. Omona na mama na mbula moko ebe tokoregrete, mais omona mpe kaka osali mpe kaka plein. Donc elakisi ke mawa kaka azalaka nango mpa bato ya mokili, yango bakóma nango mpa bato kaka ya bino bato ya Nzambe. Azwaka bino kaka bana, mawa na ye esalamaka biso nyonso ndenge moko, moto aza spécial wana aza te. Ça fait mal, Mai Kalambai, yo mpenza ozoenvie na yo mpo osala plein. Boza na ntina moko te. Soki bato bakobika, soki bato bakochange, balongwa na mabe te. Bino bozoenvie plein ndenge bato nyonso ya mokili baenviaka plein. Bozosala mabe makasi, bozosala mabe makasi, bozomema libota na Nzambe wapi? Namona motu moko aleka o oh, ne juge point. Ntango akendaki koloba yango, nayokaki te alobaki Walesa ngai nakosala plein koleka ntel, koleka yo. Basala mpe na tembetembe na bango na ndenge mpe ya bonzambe te. Bango baza kaka wana, bawario kaka bango, baspirites kaka bango, bavillageois kaka bango, nyonso kaka bagaulois kaka bango. Nzambe, mpe eloko moko ezolekela nga, soki otali badanse na bango, kaka badanse oyo bamusicien profane bazofonde na ndenge na bango nde babengaka bango basatan. Bango su bato na Nzambe bazoya mpe kaka susu kobina kaka danse wana. Mabina euta na lola, lola yango nde banda liboso, lola nde place mokonzi na biso nyonso bazalaka. Mpo na nini bino bato ya lola bokoki kokreaka mabina te? Bato ya mokili baya kokopiaka mpa na bino te. Bino na mabina neti mabina o Mai Kalambai, namoni azobina mobimba mobimba kaka ya mabina kaka ya bato ya mokili. Ezosala pasi, ezosala soni, ezosala soni. Bandeko bapaster, bochange ata moke, bochange ndenge nini mboka Kongo yango mpe ebonga, ndenge nini Afrika yango mpe ebonga. Bato oyo bakokolelelaka Nzambe, bango nde bazobakisa kutu sukanda na Nzambe. Oyo Fabrigas alobaka benda nkoni, bango kutu bakobendela biso koni te. Biso bato masumu, bango bazobakisa lisusu koni mpo lifelo eya lisusu moto makasi, bato bakota lisusu ekokota. Ça fait mal. Yango bamonaka o Kofi aoblaspheme. Kofi mosala na ye kolobelaka basali ya Nzambe, me esalaka kanda ti eza neti ngai naa na ndeko na ngai moko boye, tokendaka na ye bajenda, tokendaka na ye babar, mais so tokomi na ndako, bapiniraka ngai ke ngai monake na bar, bakumbisaka ye nde mwana malamu. Oke bar yango tokendaka na ye, ngai mpe nakosepela nango te. Soki efitaka ni eleki, na kobimise mpe ke tokendaka na ye. Yango wana biloko Kofi Olomide asalaka, akende boîte boye, akuti pasteur na coin, akende banganga boye, akuti pasteur na coin, akende boye oyo moto ya mokili aosala, akuti pasteur. Ntango bokoyanaki normal boye, ekomi o pasteur ya motu malamu, bango nde bato mabe, orke bango nyonso bacollègue. Yango esalaka ekanda. Nsima bobanda o ne touche pas mon oint te. O ndenge eza bongo, Nzambe moto ajuge bango. Biso mpe tokoloba mpo na kotelemelaka misala wana bazodistraire bato, Bazotya bango na VIP, mama na cher koleka kutu na bato ya mokili. Banda mokolo nini na lola ndenge ezalaka bongo? Na VIP ezalaka te. Bino nyonso bokobina na piste moko, bino nyonso ndenge moko, bino nyonso Nzambe aozwa bino dimension moko, à part que mwa ordre fo ezala. Mais bango bakoma otya VIP. Donc VIP wana bato ya kondima makasi, bato ya se kuna bato ya kondima mokie. Banda mokoni bino bokoma na thermomètre oyo ya komesure bato baa na mbongo nde baa na bonzambe, bato baa na mbongo nde fo bakende na VIP. De ekomi nango makambo mbongo na makambo bagrade na makambo kimonene awa na se, me kibomonene na Nzambe eza su na kati.